François? Nakoza nini? Balani. Balani? Eh, na balani. Na na balani. Balani na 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 mai te na fleuve. Wana baza ba balani. Eh, ba français te. Eh. Eza comme tout pas si français. Eh, yo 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 bini. Na na za kombo. Ah, kombo? Eh, ka ba ba balani. Eh, aida yo yo kombo jo benga balani. Na France. Na France? Eh, ba benga balani. Ah. Oh. Toi kombo ozongisi ah? Eh, problème te. Mais kombo babenga yango balani te. Alors, Kobwe. Ah, likobwe. Oh. Ida. Nakoza kombo. Kombo, kasi kombo yango wana. Te, naeza te kombo. Mibali, napesa yo. Eh, pesa. Omoni lokola eza maboko mibale, eh. Ah. Nakosalela kombo moko te, eza injure. Bongo okombola nde boye. Eza maboko mibale. Ah. Boye sikoyo nakosala yango bilingue, eh. Ah. So okomi boye ndamu mokomi. Kombo maboko mibale? Eh. Ah, eza oza na technologie. Eh, makambo makambo echange te. Eh, technique. Eh, makambo echange. Moni na kala bato banakomela kombo moko ya bato abrama makolo. Monde eza ko évoluer. Eh, mboni ntango eza évoluer. Yaka. Tala ba tala. Ayo. Uso changa ni. Yaka zunga nende liko sabe. Bongo alungulaka ndenge na kende mopanzi nde. Alongwa boyiko oyo. Tatala bino aza kosoba moto. Baosalite obenda na mopanzi na nga. Aïda, ma belle. Yo, Aïda! Hein? Nini kuna? Yo! Hein? Nakubeta yo, hein? Aya procès eza te pepsode eza kuna na ndako. Uko procès lupangu nde uko procès na na bakombo wana ya ba ya bato ya pasi. Hein? Napesa yo nini? Naisa yo nini? Nuna kombo moko na moko. Papa, na bakombo na bino oyo bazoyimba kombo yo kombo yo ye kombo yo. Hein? Yango mwana ya kumba lupango. Ye moto aye kosenga biso to. Lupango na ba injo na kumba yango na bakombo ya ya banzete ya mpila. Brother eza kuna kukokombra te. Bwasi esili nini? Semi. Eh. Mpo nini okende otesa yango te balima yango? Bagbadolo balie te. Iza mbasuka. Yuki. Eh. Nalinga ko toza relation na bato na bato ya pasi oyo. Bato ya balocataire oyo. Oza koyoka? Eh. Mokolo mona yo omeki kosala kombo epai na balocataire oyo ya bato ya pasi baza kokomba kombo na bakombo ya kala. Ozwanga mabe. Iza mbasuka. Merci. Merci nini ozosinga? Ya mbasuka. Ya mbasuka. Oyo kombo yango kombo na bakombo ya kala oyo. Ete bakombo ezalaka lisusu. Ezala na oyo nosala yango. Na kobeta yo ngai Zunga, zuka. Voisine. Ndenge nini tokovanda na lupango yango? Lokola ti mwana aza na lupango ndenge toza na camp. Oyo buya mwana okanga mwana ekuma lokola na prison mwana asolola na balocataire te. Kombo ya pamba yoka kofinga. Apekisa mwana wana bino boyokaka te hein? Ayebisa mwana wana ameka kosololaka na biso te. Mpona likambo nini? Oui. Yango wana mona ngalilaka ye leri nyonso ko aza motima mabi. Aïe aïe. Afandaka buyi te na lupango. Mutu mutu epangi andi. Ega gina nga bie ya lo kuzola keka lo kuzola ko kwanda nga kuna. Ega dama kumi. Nge fili eh. Ah. Lo lo ya muduma ke. Mo muduma lo. Baza bien? Ok. Voisin, bonjour. Boni voisin. Ah, ça va. Oh. Yaka nanu pardon. Hein? Yaka nanu. Ça va. Yaka. Nalika na bino kaka likambo ya nani? Bonjour. Nani yalimbisaka nano tala yo moto oza kokota. Nani? Mama boni. Eh, mboti tate. Nani nga nabimaki na ntongo bayebisi nga oke église. Eh, nakelaki na banzambe biso ba les Ok. Nani balubi ve ya kufi. Veya? Enterrement na ye. Ve akufi te. Apolaki nde ye. Daringi. Oh, Daringi azalaka motema pembe. Eza vita nde. Ngai na Facebook lere natali namoni lokola neti leopard. Mwana mabe. Dora. Yaka na na lopango te, mais nalinga na nda mabe. Yo papa apekisa yo, osolaka na biso. Dora. Nga se na doki. Yaka na. No yaki. Apekisa mpe na tata na ye asolaka na bato. Nakomi sikoyo soko makambo. Nalingi natunu kaka. Boni na yo olobaki na Dora? Dora te. Dora azalaka na abeta na chocolat. Sikoyo. Mokolo wana chocolat azalaki te. Kama chocolat te. Mami ko. Kosima nga ndenge na yo. Papa na bino apekisa nde makambo. Aza na epe. Mama inda kidora. Eh? Dora, Dora abeta na. Dora Dora abetaka. Soki ozosola na mokolo. Nayebisaka mwana oyo papa na ye alingaka kutu te asololaka na biso. Ya sika soki ozosola yo oza papa na bango abimaki ye moto abimaki papa yo oyebi makambo tata na ye azalaka soki abimili biso te soki abimi awa amoni yo ezaka ndenge mabe aza mwana ya osiliki nini mokolo nde bazogangela oza na retard soko ya 3 mois bo aya kokuta yo lisusu ye mwana azoganga longomna boye kokito voisin tala ngai yoka na yebiso ngai naza doyen na kati ya lopango oyo oyebi oyebi tata na bango bato oyo abimisa na lopango ngai nayebi na ngai tata nazopekisa nde bato mileni rosa oyebi azalaka na ndako te mileni nakutani mileni rosa yo kuta ye te tala wuti turki tokutanaki siko papa yo longola yo bon masolo opesi ke nakoremplace tata na yo nakonyatanyata yo nazoyebisa oza na problème bingaka nga verre cassé balula boyo moto bengaosala bingaka nga verre cassé oh kele ofanda yabi kele ofanda ti oza na ekobo ayo nazali fragile nalinga titu na nda mabe tito nalinga koti na nda mabe obelanga titu alobaki verre caché verre caché oui ulawayo izaza bien yo oyebi ke tata na ye alingaka te bosolola problème eza te kasi likende te yaya siko makambo nini obengelaki te na ngai natuna kaka makambo ya match balobi oyo dora akendaki zambi makambo ya match ngai nayebaka te dora akendaki zambi zanga kuna apesaka maloba kuna kovanda te dora ozodendelela nani akenda zambi te tata na bango ye dora akendaki babangisaka yo to okokozonga te eza yesu eza yesu eza yesu dora dora akenda zambi te dora akendaki na aseka mokona moto asombaki nani mbata sela nini yango buyiko na nga bon ça va biki osolo nga te toilette ata kutu mileni rosa adendaka boye te moto akendaka turki ye mokolo te okokende mbanza ngungu awa ye adendaka lokola bibishi dumbi aza na etambo na bibishi dumbi bazalaka na ye na ye baza yaya tata na mama na mama na bango solo nde okotela mosikilo yo voisin heure moko aita yo kolakisa ngai eloko te po ntango ngai nabandi kozwa bamikumba yo na obutami te se nazwaka zemi te me nabuta yo te nayebi motu soki aza caprice azala caprice tisa milambo te azala capricier motu oyo azala na mokumba yo nde moza oyo oza na zimi usulana na mileni rosha usulana na bibishi dumi ongoyebisanga nani? Bana batie yo zemi bango bato nga napesa ndingisa osolola na bango baza mibale Milani Rocha na Bibishi Dumi. Sikoyo bango baza boza na bango ménopause, boza na bango sexe masculin. Sikoyo nani eti yo zemi? Mais ngai na ba Milani Rocha toza ba toza ba amitié. Mais amoni kaka ndenge ozoloba bino oza mobali ya maboto, oyebandi ebanda ebanda yo ebanda mabe mokwata zemi eza elomo mabe. Nayibi so nayibaki te me nde nabuta yo te. Merci mpo oza reconnaissante, oyebi nde esala biso bazemi nani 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 mokwata nazolala te papa. Esala bainsomnie na bacalomnie. Noka mposa mabele, mposa manga, mposa tundunu, emo mposa ngubu, emo mposa ngando ya mwamba mpenza batya pimenterie. Nzambe ya ngai, ya kobotela ngai njoko yoka bamoto oyoka ata mposa mabele to toyoka mposa ngubu, olingi obotela ngai nani awa? Elima ngando na moto azemi te, nani azema mabe. Yo moko lukula ondimi yango aita okulakisa nga mobali oyo ateyi zemi po utozedia aza kobungisa makambo na yo, balandela oyo bapasseport, alobi mwana papa okubuta mwana aza mongol fo akende. Naza mongol te, boni boyeko basaka nanga te na otozedia mongol ani nasisa bwamba mutumele. Mama yo azalaka mongol, yo ozala nani? So mama yo aza mongol, yo mwana ozala nani? Nga aza mombala. Yo nanda makila mama yo mongol, ozalaka mongol. Nga aza makila mongol. Babinga bino bamongolaise. Lokuta papa, tika na mosa. Mama ne ozalaka te so olakisi nzembo te na lupango oyo olingi ye peto yango ebeba. Oza moto ya mabe, obotaka nga moko, nasali effort na makasi na nga moko nde eza su mwana bwasala tata ozolakisa ata mwana nzela, yo olakisaka lota oboyanga swa na bato, nasali effort na nga moko ti na sixième. Nana pusa pite. Nasi nasali yango mpe. Isi osali yango omoni na lupango nalingi oyokisanga soni te. Ta balocataire baza awa ita naloba nano na ngwango ashe balocataire bazali awa mama, yibisa ngai na malembi bango bayiba te, nakokusa kaka oke konzie zemi wana eza ya nani, nakende otika nga mona ndenge ya mayele bango bayiba te. Pardon mama, kusopisa nga te, nazalaka trop rigueur, bayibi ngai nazalaka rigueur, bayuka mwana na ngai azwi zemi, ezala ata mwana ndiku na ngai te, mwana famille na ngai te, bayuka ke mwana na ngai ayita azwi mokumba. Utianga wapi mama? Ma moni sentiment bakanga yango te, wana mwasi ya bolingo. Ngai mpe nabuta yo na sentiment. Nda mobali na ngai napesi namoni mpe napesi kotika nga mosika, ngai alingi nazala pembeni na yo mpo so likambo eza nga mona ye d'accord, nazwi na nga ze mosika te. Mama, ntango ebanda koavance. Nazwi aux environs, nazwi na nga kaka a aux environs, nazwi mosika te, nazango ndinga ndinga, naboyi naki oza mosika naya souffrir. Nga tata na yo naza na mwa makoki, ata eza ndinga ndinga, ata eza bavoisin pembeni awa, tuke tusululi nalunguli bino ata ndinga ndinga awa, nakomisi bino naza na banjonjing okumuvanda ata na banjonjing olingi ozala ndinga ndinga nabinga ye Titu, Titu. Oui. Yaka papa, pardon. Papa Tito. Ndenge bien. Mwana mwana ata na mwa likambo alingaki tozala na ye mpo na kokompagne kaka ye na ita. Yaka pardon mama, tozala lupango moko na bayele. Aza na lisolo. Lenyo. Eza mwa lisulu. Abengi biso nga na Eza yango makambo ya kimbuta te, oyo kimbuta matisi te, eza makambo ya nga. Ya lupango. Nani awa azala misato oyo papa siala sialos. Papa. Yaka pardon papa. Papa, oui. Mwa moke. Bien. Boti tata. Boni voisin. Lelo nabimi te, naza na ndako. Papa, nangaki nasula na bino mwana kana kana ngai mwana aza sous critique, sous critique, aza sous critique, osenga fo torendre ye hommage, nakorendre ye hommage Yo nga moko te. Vraiment, toza ensemble. Nga na bafamille na nga bakufa na nord, bamosusu bakufa na est, bamosusu na ouest, bamosusu na sud. Natika lokola mwana etike. Ufele ya pamba. Le mot qui convient. Ufele ya pamba. Mabe yaya. Blaise Maka yiba. Ufele ya pamba e. Na ngai tata te mama te nani akosalisa nga. Ayembelaka yango milango. Aida. Kusa kasi tokende. Wa tokende. Te eza eza yango likambo ya grave te. Bino boko accompagner kaka. Ah, te tokomi na porte bino bobimi bozongi ye akuti na ye eza likambo. Ok. Aida te. Osuba. Kasi mona nzala ndako na ngai. Aida. Aida. Osubi osubi awa. Oyo nzala ndako na ngai. Azali. Azalaka wa? Boya aza na mwana. Papa, yuzaka na mutu awa. Nga nazalaka nga moko oyo bomonaka wana nazalaka na motu oyo yo kotelema liboso na nga. Asali. Oh. Asali. Siko porte na ngai esali. Nazalaka nga moko awa nga nasolisaka yo. Okotaka wa? Nakota pamba. Aita. Zelo bipo niko. Sila nani papa. Bongo mwana atiki titu atiki ngai. Aya kaka kokamba na pointi oyo. Aza na nini ye? Ata yo moko. Mama, papa, eza eloko te, aza su critique. Eza critique te, naza aze manière mabe. Oza na zemi? Yana mabe. Zemi yango. Oh, toza na mokolo. Zemi na ngai ya mbata. Na porte. Mobali na ngai mabe mbata. Oh. Mobali na ngai bana na mabe. Papa apekisa osololaka. Nakota ba 2 heures. Nalibima a ba 3 heures, ba 4 heures 54. Papa. Zunga, zunga, zunga. Ntango opimaka nkwaka esukula na douche ale. Alandi yo. Ozobima. Ozobima na lupangu na ngai. Mwana na ngai nanu nabima na ye te yokende obima na mwana na ngai. Papa ata yo moko. Zila mokolo mwana ye aza koluka. Alubi ke abima nanu na mwana na ye te. Yo locataire obimi na mwana na ye. Et puis apekisa ye kosolola mwana akotaka des okotaka heure nini? Nakota so moko azalaki makasi nakota ba 2 heures. Bayaka ba ba de nuit. Makasi nakota mini. Nayaka ba ba de nuit. Mini shipi. Eh so ba de nuit bazoyanga mpe nazoya to. Eh moto sala ba croise. Na ba mari de nuit. Moi makambo osali mwana nga. Te te kubema. Sila na tulandila yango malembi. Papa. Mwana azondima deja. Mobali na ngai nda mabe. Oh. Mwana nano nabima na ye te. Obima na Yokende obima. Yokende obima.